EHP Media, lève-toi. EHP Media, lamuka, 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 lamuka. Tango ekoki, yo mutozali na kati ya ndako na yo. Yo mutozali kotala ba chaîne mususu, bomana ba chaîne wana. Tango ya information ekoki. Lamuka, lamuka, lamuka. Tikana no distraction. Bobenga na bino nyonso bovanda. Bovanda sikoyo boyoka information, boyoka masolo ebandi. C'est une façon ya kopesa merci na ba nyonso balandaka biso deja. Bino nyonso bosepelaka na lolenge na biso ya kosala émission, ya kosala ba analyse. Tolobi, soyez bénis de partout où vous êtes. Soyez encore une fois de plus bénis, que le Tout-Puissant soit avec vous, que Dieu vous garde, que Dieu vous protège. Et en même temps, c'est un sentiment de reconnaissance et de fierté de vous savoir nombreux, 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 nombreux. Vous êtes nombreux, vraiment, vous êtes scotchés pendant ce moment parce que EHP Media eyaka kopesa bino lumière, eyaka kosala bino bien. Izana bato oyo vraiment bako sepelaka toujours na EHP Media lolenge ya kosala banalise. Il y a des gens vraiment bako sepelaka toujours. Na bosanité ndeko na ngai vraiment Jacques Fumu Emmanuel. Que les Très-Hauts te protègent, mon frère. Que les Très-Hauts vraiment te bénissent abondamment. Merci à la famille Amani. Merci à Maman GH. Merci à tous les évangélistes. Tobo Sani Binote, Pasteur Bozaïbele, Prophète Bozaïbele. Donc, basali ya nzambe ya solo, topesi bino mbote. Donc, basali ya nzambe ya solo solo. Kaka ndenge tolobaka congolais de père et de mère. Donc, basali ya nzambe ya solo. Donc, de père et d'esprit. Basali ya nzambe ya solo, de père et d'esprit. Topesi bino mbote. Bino pe basali ya nzambe ya lokuta. To décourager bino bopai bozali. To décourager bino makasi. Bo tika vraiment molili boya dans la lumière. Soyez dans la lumière. Bo pesa lokumu na nkolo Yesu. Bo pesa lokumu na nzambe. Basali ya lokuta. Bo tika vraiment ba pratique wana. Revenez à la lumière. Revenez à la lumière. Voilà, Bandeko Balandi, il y a EHP Media. Nous voulons commencer par un verset de la Bible avant que tokota na makambo oyo tolingi tolobela makambo ya soni pe ya kokamwa, ya soni pe ya kokamwa. Tozali bongo na mokanda ya psaume 74 à partir ya verset 9. Verset 9 et zali koloba boye. Nous ne voyons plus nos signes. Nalingi vraiment tokende ko s'arrêter kaka na paragraphe oya liboso. Nous ne voyons plus nos signes. Nous ne voyons plus nos signes et il n'y a plus de prophète parmi nous et personne qui sache jusqu'à quand. Il n'y a plus personne qui sache jusqu'à quand. Situation oyo écoutez les macan et ko s'arrêter quand. Nous ne voyons plus nos signes. Voilà, Bandeko Balandi, c'est vraiment avec amertume dans le cœur que Ndoye Kosala analyse oyo ya poko alelo soki ozali na tongo ozali kolanda biso na tongo tolobi vraiment tongo elamu pona yo soko ozali kolanda biso pe na poko tolobi poko elamu pona yo mutolobaka Swahili tolobi mangaribini. Alors zala scotché olanda sikoyo makambo nini tomemeli bino na mokolo bongo ya lelo toye na makambo pema kotalisa par rapport ya verset oyo touti kotanga tomeka mpe kosala analyse ensemble. Nous ne voyons plus nos signes ezali vraiment ya solo oyo Biblia elobi tango tozali kozonga na tango ya kala tango ya ba groupe de prière
tango ba groupe de prière makambo nzambe ezotoka nano ezotoka vraiment ebandaka kozala boye te na ndenge tozomonela makambo lelo c'est comme qui dirait ba corriger nzambe lelo c'est comme qui dirait donc makambo nzambe évolué donc batu ya kala bazalaka penza na kati ya bosolo te donc bosolo nde eye koya lelo vraiment ezali soni makasi parce que ba signe oyo tokomi komona au travers des choses de Dieu aujourd'hui, yango et rendre batu ebele incrédule. Soki batu ebele bakomi koboya kokende na banda kwa nzambe, batu ebele bakomi koboya ko se confier na basali ya nzambe. C'est à cause de ces bêtises, c'est à cause de ces choses oyo tolingi to lobela awa. Donc ezana makambo mibale oyo tokoya kolobela mokolo ya lelo. Donc ya liboso tokokende kolobela vraiment sur accoutrement oyo bato bakomi komema na kati ya ndako ya nzambe. Bien sûr que nzambe atalaka motema, nzambe atalaka libanda te, me kasi bato nde bazali komona libanda. Soki bato bazomona libanda na yo eke libanda na yo ezali koskandalize bango, sikoyo que dire maintenant de l'intérieur? Parce que tolobaka toujours que vraiment Kubo Christ ya solo, ça commence de l'intérieur et ça doit couler vers l'extérieur. Parce que l'extérieur peut être vraiment trompé, mais pendant que à l'intérieur, bassigne ezali bassigne mosusu. Donc, ce qui muto azali vraiment béni, que cette bénédiction commence à partir de son intérieur. Alors, toye kolobela, problème d'abord, il y a accoutrement. Oyo tokomi komona lelo batu baoloba en langue presque mutakala mutu azoloba en langue toyebi te vraiment eza kaka nzambe oyo ya kala nzambe oyo ya bantoma nzambe oyo batu babandaki kosalela na kobanga nyonso eza kaka nzambe wana to ezali nzambe mosusu lelo. Bien avant que tokende très loin nalingi d'abord tolanda video oyo tomona lolenge ndenge ndeko mwasi oyo alati pe azali koparle en langue nayebi te soki ekoinspire nini epai ya yo moto okolanda image oyo tolandi. Voilà bien des choses encore à vous, bien des choses à prophète Papa Samuel Lukao. Bien des choses à vous, Maman Yvette Mamona, à toi, Johanna, Merveille, Rachel, Maman Francine Akindo, ma sœur Nathalie Salo, Maman Rite, Maman Kiriana, Maman Kalasa, vraiment, épagnon Sobozali, ma sœur Gracia. En tout cas, nous vous bénissons. Makambo Oyubozomona, naebite, vous en dites quoi? Vous en dites quoi? Ozomona ndeko mwasi, lolenge alati, sengle, vraiment, lolenge kaka lati, nana kosala commentaire te. Alors, vous-même, allez-y comprendre que Nzambe, tokomi kosalela eboye. Siko soki biso moko bato tozo parler ba langue, tozo lata boye. Qu'est-ce que nous allons prêcher aux autres? Quel est le modèle que nous allons donner à ceux-là qui n'ont pas encore crié? Donc, vraiment, Yom Tozali Kolanda, Komela Biso, nous avons besoin de vos commentaires. Hein? Surtout, Bino Pebato, Tomesana Kotanga, Tomesana Koboa, qu'elle a vraiment Mabanga. Réagissez quand même. Bozo Komate, Bozo Tinda ba commentaire te. Envoyez-nous les commentaires par rapport à Ndeko Mwasi Oyo. Bino Bolobinini. C'est ça la révolution de la modernité. Oyeye Kokota na makambo nzambe. Alors bokomela biso bandeko ezali penza ya soni makasi likambo ya mibale oyo tozali komemela bino toujours na mokolo ya lelo et tozali komituna eske église ezalaka boutique ya mutu, eske église ezalaka likablo ya mutu oyo ke mutu asala lolenge ye moko alingi.
parce que les lots comme komona vraiment basali na nzambe belé ba koma ba intouchable tango ya azali ko sala mbeba moyen ba reprocher ye ezali te soko simbi ye te eza église na ngai nga mutu na tongaki soko sepeli te bima na yo pe kende bon tolingi toyeba sikoyo yo mutu otongi église bien sûr otongi yango lokola eloko na yo siko otongi na kombo ya nani tu as construit ça dans le nom de Jésus-Christ ou au nom des membres de ta famille. Si c'est dans le nom de Jésus-Christ que cela a été construit, alors donne la gloire à Dieu, respecte Dieu. C'est pourquoi nous sommes en train de dire, chers internautes et tous ceux qui sont en train de nous suivre, personne ne peut dire qu'il est dans les choses de Dieu pendant que les signes qu'il est en train de vivre ne sont pas les signes de Dieu. Quand tu es dans les choses de Dieu, alors il est aussi important que tu puisses vivre les signes de Dieu. Alors, lelo tozomona vraiment bato ebele, c'est un contraste. Bato ebele bazotanga kombo na Yesu, mais en réalité ce qu'on l'a dit ba pratique eza vraiment ya Yesu wana te bazotanga ezali autre chose. Donc aujourd'hui les gens commencent à courir derrière les intérêts personnels, les gens commencent à courir aujourd'hui derrière l'argent, les gens commencent à courir aujourd'hui derrière l'argent. Alors pour vous qui êtes en train de nous suivre pendant ce moment, église ezalaka kiosque ya mutu te, église ezalaka boutique ya mutu te, église ezali pe eloko na yo te oyo kokende kozwela mbongo ono eza kope na ngai longola l'idée selon laquelle église eza kope na yo soki eza kope na yo me bato ba batu na yo te ba batu ya nzambe. Les gens viennent auprès de toi mosali na nzambe, c'est pour apprendre la vérité, c'est pour être délivré. Lakisa bango bokonzi ya lola, lakisa bango nzambe ya solo. Ne dis pas, faites ce que je suis en train de dire, mais ne suivez pas ce que je suis en train de faire. Non, nous avons besoin de voir ce que tu es en train de faire pour que tolanda yango. Parce que l'apôtre Paul dit, soyez mes imitateurs comme moi je le suis de Christ. Ne nous dis pas le contraire et toi tu es en train de faire le contraire. Côté abisso sanctification te, yomoko za impudique. Côté abisso kobanga ya nzambe te, yomoko zali escroc. Wana nde biloko ezali ko décourager bato lelo, bato ebele baboyi ko sambela pona biloko wana. En tout cas, to retourner image ya chrétienté, to retourner to zongisa image ya christianisme. Les âmes ont besoin d'être sauvées. Les gens ont besoin de prier. Bato bana posa ko retrouver basali ya nzambe ya solo. Bato bana posa ya ko retrouver ba église ya solo. Bato bana posa ya ko retrouver un endroit où ils peuvent adorer le Seigneur en vérité et en esprit et en vérité. Voilà, aujourd'hui plusieurs sont découragés pour na babiloko oyo. Kosala église te parce que eza eloko na yo, eza kiosque na yo, eza boutique na yo, eza lolenge na yo ya koliela mbongo, ya kozwela mbongo. Okokomisa te batu ya nzambe bakoma batu na yo, ba batu na yo te, baza bana na yo te. O toloba te soki tolobi bongo ekomi sujet ya koyina biso yo lingi oloba nini yo lingi olakisa nini nalingi nalakisa kaka oyo nalakisi parce que c'est la vérité ce que j'ai dit. Je pense que mon frère Emmanuel Mfumu il sera d'accord avec moi. Je pense que Nathalie Essalo, je pense que Jérémie, je pense que la chambre haute, mon frère le prophète Élisée Kalonji. Donc, il sera d'accord avec moi. Basali Nzambe oya solo bakozala d'accord avec ce que je viens de dire. Ce qui au côté les melangai, c'est que ba pratique na yo muto sala kama kamboyo, nde au côté les melangai. Et puis na kotala, muto ya ko commenter te, c'est que muto wana azo faire partie na bato oyo bazo sala makambo oyo. Bande kweza soni makasi, pasteur oyo tolingi to lekisa image na ye, akendaki kokwea na kati ya impudicité, akwei na kati ya impudicité. Alors communauté est décidé que bavandisa ye afin ya kote ya ye ayeba kozwa conscience pe kozongela vraiment na nzela. Mais ce pasteur a refusé, il a renvoyé vraiment ndeko na ye oyo abandaki kote ya du haut de la chair
comprenez vraiment, supportez et excusez-nous, la qualité des images n'est pas tellement bonne, mais ce sont des images que nous avons pris comme ça parce que écoutez yabiso pe ekosunga biso bato oyo tozali kolanda. Donc pasteur oyo akwei na kati ya impudicité, mais alingi atikala toujours en train de prêcher, en train ya ko prier bato, kosambelela bato pe kotiela bato maboko. En tout cas, trop c'est trop. Tobanga quand même Nzambe. Tobanga quand même Nzambe. Boyete. Boyete vraiment. Yesu akoloba, je ne vous ai jamais connu na mokolo ya suka. Parce que ce n'est pas Dieu qui vous a envoyé faire de telles pratiques. Bah, pratique ya boye. Vous ne savez pas combien de cœurs vous êtes en train de briser. Vous ne savez pas, chers pasteurs et hommes de Dieu, combien de gens croyaient en vous, combien de personnes se confiaient en vous. Mais aujourd'hui, bah, comme réticent. Pourquoi? Parce que bah, pratique via masumu. Vous pratiquez la débauche, mais pendant que bolingi toujours, koche la bato maboko, côté ya te bozo lembate, boza kaka na ba verset, Dieu m'a dit, Dieu m'a dit, Dieu m'a dit. Voilà, to landana no vidéo oyo, total ndenge pasteur oyo azali ko ridiculiser moninga lobi, soki vraiment au continuer na ko bengela yo police, bakokanga yo parce que eloko oyo eza eloko na ngai, to landa image. Lambo lombo shako konelele la lele la ñu lambo otolambo sa dikambo son. Au nom du Seigneur Jésus, le combat sur Christ, et vous êtes et votre esprit est ensemble. Lisez un peu, je sais, Anazambinyo Kengane. Écoutez, je vous dis ça la vérité. Frère Caleb. Tout ce que vous voulez, on va le faire à l'instant. On dit un téléphone. Tu vas tomber le colonel, on va vous arrêter à l'instant. On ne va arrêter personne. On va vous arrêter à l'instant. Vous n'êtes pas autorisé de prêcher dans mon église. Le pasteur ici a été autorisé de prêcher dans mon église. A été chassé. A été chassé par qui? A été excommunié au Sankour. Excommunié par qui? Par le pasteur Omanga. Tomba à l'église. On va vous arrêter, je vous dis ça. Je pense, comme un serviteur de Dieu, le pasteur Omanga, je ne le connais pas. Aussi, nous l'excommunions de cette église. De cette église. Par l'autorité des anciens. Ça, ce n'est pas votre église. Sortez, ça, ce n'est pas... Là, qu'on respecte l'eau que tu manges. Écoutez, laissez-moi. Sortez votre groupe. Je vous dis ça. Sortez vite. Je vous dis ça. C'est mon église. Autorisé, c'est mon église. Cette église. Sors. Tu as l'ordonnance de qui? Des pasteurs Balassi. C'est lui qui vous excommunie. C'est lui qui vous excommunie. Tu es un impudique. C'est mon église. C'est fini là-bas. La personne qui veut m'arrêter. Prenez le On me l'a pas passé au Tchakonda Katielo. J'ai l'ordonnance. Je pense à Ndoko Otolomo Nani. Lembohala ena lembohala konna Michelo. Wocha kundelo. Chokala mawe ndaka wokondele tibula. Mambo ya kanisa mimi mfie hata mwe. Ate pasteur Omanga ko comité. Pasteur Omanga ko tonel. Pasteur Omanga ko mate église on. C'est mon église, mon propre église, c'est moi qui ai ouvert cette église. C'est un impudique. Voilà, Bandeko Balandi, Bouti Komona, vraiment, nous nous excusons encore une fois de plus pour la qualité de l'image. C'est tout simplement pour vous montrer que même dans les fins fonds na Bamboka, donc Makambo ya Boezo Salema, vraiment, Eza Soni Makasi. Eza Soni Makasi. Alors, Bandeko Nyonso Bazali Kolanda Biso, na nzela ya EHP Media, Bo komela biso, bo tindela biso, ba commentaire na bino. Si vous avez des vidéos, vraiment, ne manquez pas de nous les envoyer. Si vous avez des informations, ne manquez pas aussi de partager avec nous. Et koleka tokoleki sayango parce que toza chaîne oyo ezali côté ya toza chaîne ya analyse, surtout toza chaîne oyo tozolinga ke bato bazonga dans le droit chemin. Alors tokutani lisusu mbala sima
C'est toujours votre serviteur. Ne zappez pas, ne changez pas de chaîne. On vous retrouve au même endroit et que Dieu vous bénisse abondamment. Nous disons God bless you. God bless you. Barikiwa, barikiwa. Nzambi akubenesha. Donc, merci et bien des choses à vous, Maman Émérance. Je n'ai pas oublié. En tout cas, bien des choses à vous. Ciao.